Motema na ngai ekumisa yo. Nakende wapi soki na yo te? Ntango motema ekomaka suka, opesaka ngai eyano. Ata na mpasi, ngai nakotika yo te. Natingama nanga kaka se yo, otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda. Ata namoni nzela eza molili, nakobanga molili ya nzela te. Olakisaka ngai nzela esika natia lokolo. Mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na esobe. Obongoli pasi na ngai kolela oyo ya ngai ekomi lelo kosika. Oyo nazangaki lobi, lelo oyo ekomi ya ngai. Oh non, c'est grave ça. C'est grave. Mais Jules Mototo, na nde makambo ezotambola, réaction na yo ekozala nde que Félix akutani na président ya France Macron, apesi ye bainjection na Félix mpona ke akoma indépendant vis-à-vis ya Kabila. Mosusu ke na journal mosusu mpe ke bapublier, balobi ke Macron donne des injections à Félix pour son indépendance vis-à-vis de Kabila. Oh, papa. Kabila, c'est quelqu'un qui respecte les textes. Hein? Kabila aza moto arespecta batexte. Nde yango balobaki no. Dile elingi koloba nini? C'est comme si likambo ya indépendance yango, on dirait que c'est parce que partout nde bayebi que non, Félix azali indépendant te. C'est-à-dire yo moko mpe oza boyebi te ke Félix aza kodépendre na Kabila? Bango nde na pose o question. Ndenge mpe nazwi na, bon, natuni yango, na mituni ndenge yo azosala. De toutes pièces, Kabila amemi na niveau moko boye ko soki omoni ndenge aza wana, si il ose juste de faire quelque chose ya kocontraindre Kabila, papa Alvin, bakopesaka, bakointimer ka ordre na Sénat, na Assemblée nationale, bakoyisi, esili, esili mpe bazwi, bakangi, akoti prison ou bien batia na résidence surveillée. Eloko esengeli oloba, UDPS n'est plus dans Ya Félix oyo ezalaki kuna na siège, balobi ke bapanzi, bazotumba, bino bozosepela. UDPS n'est plus dans l'opposition. UDPS aza na kati ya majorité, aza na kati ya pouvoir. C'est-à-dire ezali guerre moko entre bango moko na kati ya pouvoir. Mpo na yo Jules, bino bozosepela, bino ndenge tension eza vraiment makasi na siège ya UDPS, babureau bazotuma, babureau ya siège ya ba UDPS, bureau ezotuma, bino bozosepela na bino, Jules? Te. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na toya kolobaka Nzambe botokwa ye e lisusu wapi. Merci na bandeko nyonso to bazolanda biso, babengaka biso, bakomelaka biso, balinga mosala oyo tosalaka. Là je vois pasteur Feza Misi à la bouche autorisé de l'Éternel na ngambo ya Zurich, na Filo Mokwa ya motema ya Bivince de depuis Londres, mama Gisèle Lukelo motema, pasteur papa Emmanuel na Boston, mpe na frère Papi Kongenda. Tozela toujours sortie officielle ya album Qui sera sauvé, na mama Mami Mbunga motema, papa Blaise Embunga na Suisse. En tout cas, message mpe tozolekisa yango mpe kala mingi te, ya mama na biso Mami Mbunga oyo ke abungisaki ndeko na ye awa na Kinshasa, porté disparu, akutaki Poto, famille bazoluka ye kuna na Poto, na nkombo ya papa Germain Bamanga. Papa Germain Bamanga, soki ozolanda biso, kota contact na biso. Bafamille na bazoluka yo kuna na Poto, to baoyo bayebi ye, bokota contact. Merci na Maria Bobete Mpova motema ya Fernando Pedro. Na émission lelo tozali na Jules Mutoto. Shalom Jules. Shalom mwana mama. Bonne santé? Un peu bien, sinon ça va. Okay. Jules Mutoto, bandeko bazolanda biso, tokotaka mbala moko na mozindo parce que Kini na minute eza ya kolinga, eza ya koninga. Na Jules Mutoto, eloko nini okoloba na bandeko bazolanda biso concernant décision oyo ke bandeko na biso ya ngambo ya UDPS basiliki na trahison, badéputé na bango provinciaux basali bango, bakoleka na bakopesa bango basanction, badéputé ebele bakozala invalidé? Est ce que ekosalama? Non événement, non événement, parce que ntango ozolia na ndoki, faut ozala na fourchette ya molai. Ah bon? Et Pardon, olingi oloba nini? Elingi koloba ke bakoti na aventure oyo baza en même pas en mesure ya kobima nango. Quelle aventure? Aventure oyo bakotaki nango ya kosala deal. Deal ezali koloba nini? Ntango bazali koyeba, ezali soki osali débat, odiscute na bango, bokomesana. Alors komesana na médiocrité ya oyo bango bakende kokota nango, alors faut bango mpe bamesana nango, bamesana komona oyo ce n'est que seulement le début, eza yango juste kaka ebandeli, parce que bakomona ya ebele. Et le jour sikoyo bakodestitue sikoyo Félix, bosala su nini? Bocrée nini? Jules Mototo, na bando bazolanda biso, yo komona ngo ndenge nini? Badéputés bouti na nini na bino, bokomi liboso ya mbongo. Nde balobaka ke libumu eza na nzala, ezala na matoi te. Donc bango bapesi neti ke le ventre d'abord, le peuple nsima, ou comment bakotrahir UDPS ntina niveau wana? Batrahir UDPS te, basalika nde mosala ngo bakendaki kosala, c'est-à-dire le ventre d'abord et non le peuple, parce que depuis mpe nani, Etienne akufa, le peuple d'abord pesika yango mpe siko existe te. Ah bon? Ah oui, hein. Preuve ane yango tomoni yango, no. So eloko nini ekomemela biso changement, papa? Ozoloba ke non, mokolo ke bakolongola Félix boye na boye, ekozala ndenge nini? Alors bakolongola ye ndenge nini, Jules? Le schéma est bien établi. Lumumba l'a bien dit, la Belgique a tout fait pour balkaniser le pays. Alors eza komonana clair que bato baza mpona bolamu mpena ya peuple te. Et nous devons nous attendre na baaventure oyo tokomona ya ebele, parce que FCC a fait 18 ans. Bato ezali kofinga bango lobi avec lobi na ntongo bakomi mbala moko no partenaire pour l'alternance pacifique. Pacifique ya fwati, pacifique ya fionton, pacifique ya kifuentente. Non, ça c'est quel oyo eza élection nini basaleli bato akoma kosala baélection na mboka oyo na bacondition oyo basaleli yango? Nous devons aller dans une transition. Transition ezalaki sans Kabila, bazalaki na raison, parce que Kabila a dribblé na peuple, a dribblé. Je me demande yango sikoyo ba F na UDPS, il y avait pas des hommes intelligents baconseiller Félix? Il y avait pas vraiment na UDPS, il y a pas des hommes, des intellos, veut dire na 37 ans oyo basali na soki 38 ans na combat politique, ata sénateur moko bozali incapable ya sénateur. Oh non, c'est grave, ça c'est grave. Mais Jules Mototo, na nde makambo ezotambola, réaction oyo ekozala nde Félix akutani na président ya France Macron, apesi ye bainjection na Félix mpona ke akoma indépendant vis-à-vis ya Kabila. Réaction na yo ekozala nini, Jules? Tomoni mpe na nini mosusu ke na journal mosusu mpe ke bapublie, balobi ke Macron donne des injections à Félix pour son indépendance vis-à-vis de Kabila. Oh, papa. Kabila, c'est quelqu'un qui respecte les textes, hein. Kabila aza moto arespecta batexte. Nde yango balobaki no deal elingi koloba nini? Deal oyo basalaki, mais non, il faut Félix aloba na peuple vérité, abimisa, abrandir document wana pour que bato bayeba nde na minute pour que tokotela ye, pour que nous peuple toko, parce que azala na su na peuple te, azala mpe su na base te, po base eya yango bazwima na balabala. Bato aza na pouvoir bosala marche. Congo mboka eza elengi moko, mboka eza elengi fort. Mais Jules Moto, c'est comme si likambo ya indépendance yango, on dirait que c'est parce que partout nde bayebi que non, Félix azali indépendant te. C'est-à-dire yo moko mpena eza boyebi te ke Félix aza kodépendre na Kabila. Bango nde na pose o question. Ndenge mpe nazwi na bon, natuni yango, na mituni ndenge yo azosala mosala na ye, akomi président na biso, azosala mosala na ye. Akomi président, akomi président, comme on dirait théâtre nani ya Vie de Loin, akomi Nzambe pour combien de temps? Akomi Nzambe pour combien de temps? Non, ce qui est sûr, nous ne devons pas koseka, ça fait très mal. Et na temps oyo tozali, ezali temps oyo Congolais nyonso esika ozali asala, améditer. Na moment oyo toza nango, il y a un risque grave oyo mboka ezocourir. Risque tozocourir ezali risque ya komona Kabila kozonga na pouvoir. Et soki Kabila azongi na pouvoir, déjà il règne, déjà mito azogérer mboka. Et soki azwi pouvoir, azongi président na mboka oyo, nasepela, nabima nanga mboka. Na continue kovivre na mboka oyo te. Ah bon? Nakokoka te, parce qu'avec tout ce que nous connaissons na mboka oyo, avec le fameux bato bakendaki oyo, baCorneille Nanga, baza bato moko. Corneille Nanga aza motu moko, il faut un jour, ata akufi, ebembe na ye basambisa yango ata na justice. Pourquoi? Atrahir peuple, atrahir mboka. Baélection yango asaleli bato. Mais Jules Mutoto, on doit répondre question na nga te ya indépendance. Ezali impossible kosalama te. Il est lié de toute pièce. Kabila amemi na niveau moko boye ko soki omoni ndenge aza wana, si il ose juste de faire quelque chose ya kocontraindre Kabila, papa Alvin, bakopesaka, bakointimer ka ordre na Sénat, na Assemblée nationale, bakoyisi, esili, esili. Mpe bazwi, bakangi, akoti prison ou bien batia na résidence surveillée. Akomi sikoyo kobénéficier mpe akosubir rigueur ya motema mabe ya Kabila. Mais alors, qu'est-ce qui peut pousser président mosusu bakanisa bongo ya Afrique, y compris mpe ke Macron, président ya France? C'est que bango nyonso tu bazomona ke Félix azali, comment dirais-je, nakoloba aza neti ke Ils sont mieux informés que nous. Aza neti ke epai ya Kabila, neti ke bazotindi, bazodirige ye, il est comme il est dirigé par Kabila. Théorie Bizimungu, bathéorie Bizimungu, bato ya Poto bayebi théorie oyo ya Kagame na Bizimungu. Ezala no kaka wana, me ngandi président esukasuka, Bizimungu aye kokima kamera nani, Kagame azongi na pouvoir. Et c'est ce qui va nous arriver. Bokanga leta lelo, hein? C'est ce qui va arriver na mboka. Par rapport na nde batension. Maintenant, pour que toyeba kodéfendre mboka, pour que toyeba kolongwa na eloko oyo, eza kaka na eloko moko oyo Kabila akokaka te, oyo mpe akokoka te, eza soulèvement populaire. Ah bon? E peuple faut etelema. Yo olingi makila? Hein? Olingi makila ya bagénéraux? Non, drapeau nano ya Congo bozala nango, couleur rouge esignifie nini? C'est pas le sang? Babima libanda, masasi ebetama, peuple ekufa, c'est ça? Olingi kimia te? Sikoyo papa, yo olingi eza eloko Félix azoéviter yango wana. Nini aza koéviter? Ntango azala kobenga bato basala bamarche, bato bakufa, azala koéviter nini? Ezaka mpo na ventriote te, ezaka mpo na le ventre d'abord. Mais ndenge eza likambo akoyeba kosauver sikoyo mboka, eza kosauver ye na kosauver mpe mboka. Konali, où vont les choses? Vie ya Félix Tshisekedi eza en danger? Eza na danger te. Eza makambo alingaki asala nde yango aza kosala. Eza danger, papa, quoi? Parce que bino, mpona bosoutenir partenaire pacifique, partenaire nao pacifique. Parce que mpona bosoutenir ndeko na bino, bino boza mpona bosepelaka mboka ekende liboso te, bambutumbutu ezala. Mboka ekende liboso, la première des choses, faut pas Kabila aza su na Congo, aza libanda ya mboka. Mpe bato nyonso bayaki na bato nyonso baza na FCC wana, tous ces aventuriers, bamibi nyonso wana et tous les occupants. Eloko faut eza nini? Na 2003 même, ata mpe ndeko Bemba, il faut mpe ayeba ko, il faut mpe ase justifier. Azalaki vice président na 1 plus 4. Ntango azalaki na 1 plus 4, il y avait un programme ya komixte, ya kosala mixage ya armée. Et na mixage wana, RCD azwaki bamilitaire rwandais bauti na Rwanda, baye bakoti na FARDC. Nde yango ozomona ke nous avons une pléthorique ya ba généraux et officiers rwandais na kati ya FARDC. C'est un peu ça, c'est un peu ça, quoi. Ok, Jules Mutoto, bando bazolanda biso, message nini sikoyo okoloba na bango concernant bambutumbutu oyo eza na Kini, bamarche ezozala partout? Yo mouti na nzela, olobi ke babase ya UDPS bayindisi partout. Nini okoloba? Nakosenga boye na bandeko nyonso ya UDPS: totikala jamais kozala contre Félix Antoine Tshilombo individu, mais on était contre les deals basalaki na Kabila, parce que deal wana yango ememi ye lelo oyo peuple, base ebabi na balabala. Ye moto azalaka kono, basalelaka ye nzembo "Yoka base, yoka base". Ayoka sikoyo base. Base elobi eboyi deal. Yoka base. Base ezoboya likambo ya 680 000 $ Kabila azwaka chaque fin du mois. Yoka base. Base esepeli te parce que aza na majorité te, aza lokola étiquette. Yoka base. Base elingi ke amiza azala vraiment le vrai président. Akozalaka yango te tant que aza na kati ya deal na ndeko mwana mboka oyo akinga kati China Rambo. Maintenant, qu'est-ce que nous, étant que tokosala biso oyo tokosenga na bango kaka ndenge bandi mambo marche yango lelo, batika te. Lobi dimanche babima, lundi babima, mardi babima, mercredi. UDPS nde bakolo marche te. Basala ata mwa 10 jours mpo to peuple na minute oyo, les politiciens congolais, entre autres mpe ba comment, bato ya UDPS sont très versatiles. Bosala na bango makambo, kozwa bakeno na retire signature. Alors tobima, tokufa mpo na bango? Non, bango nano babanda etant tokomona ke non te, bato fana batelemi. Allez, peuple nyonso, tokobima mpona tosoutenir bango e toyeba kosenga se ke pouvoir oyo ekweya. Mpo na yo, Jules, bino bozosepela bino ndenge tension eza vraiment makasi na siège ya UDPS? Babureau bazotuma, babureau ya siège ya ba UDPS, bureau ezotuma, bino bozosepela na bino, Jules? Te, eza nde majorité au pouvoir bazobundana entre bango na bango moko, mécontentement. Base bango moko. Eloko esengeli oloba, UDPS n'est plus dans Ya Félix oyo ezalaki kuna na siège, balobi ke bapanzi, bazotumba, bino bozosepela. UDPS n'est plus dans l'opposition. UDPS aza na kati ya majorité, aza na kati ya pouvoir. C'est-à-dire ezali guerre moko entre bango moko na kati ya pouvoir. Eza guerre, eza te ya opposité, eza guerre ya pouvoir na eza bakuba na bango moko na kati ya majorité na bango bakotaki entre FCC na CACH. Ça n'a rien à voir avec l'opposition. Oyo esalema wana eza biso baoyo toza komona keno biso oyo tozali kos'opposer na politique oyo Félix akotaki nango na Kabila te. Totala bango kaka baobunda bango na bango kuna, totala bango na topesi mokongo. C'est ça, guerre oyo eza wana, bitumba eza lekuba oyo Kabila, FCC babeti na majorité ya babeti voisin nani, comment on appelle ça, partenaire na bango na alternance. Ça n'a rien à voir avec l'opposition. Mais c'est presque tout le monde qui est déçu par rapport ya comportement ya badéputés provinciaux oyo ke babimaki na nini ya UDPS. Modèle vraiment basali, c'est presque tout le monde va même base basiliki, va même biso mpe tomoni yango. Vraiment, c'est absurde, Jules Mototo. Ndeni? Ntango olobi biso mpe, olobi mpe 12 députés provinciaux, ata siège moko ya sénateur ata moko. Ntango olobi biso mpe, c'est-à-dire yo mpe, bino mpe baprovince bosepeli te. Mais tomoni yango mwa. Mais non, c'est que oyo eza message moko naza kolancer na bachaîne YouTube nyonso. Nous devons lancer ce grand message que le pays est occupé et esengeli tomobiliser population batelema, parce que Kabila kotika pouvoir te. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Bino bajournaliste, nga analyste politique, le porte-parole itinérant ya patrie, esengeli toyoka na peuple batelema. Sans le soulèvement, pouvoir oyo ekolongwa te. Kabila ayaki na pouvoir na nzela ya makila. AFDL ntango ye eyaki mpo eboma, mpo ezwa pouvoir. Kabila mpo akoma esika azalaki nani, fallait Mzee akufa, makila na baélection moko, na baélection oyo ya bagenre oyo tokosala eloko te. Et pour que bato oyo balongwa na pouvoir, eza na possibilité mibale: soulèvement populaire intense ndenge esalami na Algérie, ou soit toke na révolution ou guerre. Et guerre sikoyo ekozala mwana badifficulté, parce que mbongo ya kofinancer guerre ekouta wapi? Il faut ne peuple ase déterminer. So mpo na yo, mboka etika na kimia, ezala bien, il faut kaka ke bandeko oyo ke bautaki na gouvernement oyo passé, y compris na ex président, il faut bazala libanda ya mboka? So baza libanda nde mboka eke malamu, tobule makambo mosusu. Bon. Parce que basi babebisi système politique ya mboka, babebisi image ya mboka, l'âme de la patrie ebebi, corruption ekoti makasi. Mon frère ami, corruption ekoti makasi. Soki kaka bato badéputé bamoni bongo, alors tokoba nini na président? Il a eu combien pour que alo aretirer signature na ye? Il faut qu'on se le dise. Yo ozalaki. Ebongo ntango yo olobi ke non, badéputé bazalaki corrompu, omonaki mongo bapesaki bango? Papa, wana emonaki clair na nde tomoni ke non, 12 députés. Ndenge il a fallu ke non, basénateur babima. Ezalaki très clair ke non, mwana mai abendaka chicon. Moi, c'est vous qui le dites, Jules. Wana mpe yo mpoza koloba yango par rapport à badéputé. Mototo, bando bazolanda biso. Alors, avec ce genre de député, esengeli basala bango nini? Est ce que faut tocontinue kaka na Élection oyo, la manière ezali kotrahir peuple? Élection oyo, la manière ezali organisée, ezali 0 sur 10. Il faut tobandela baélection, ou soit en vrai baélection kaka. Pour le moment toza nango te, il faut kaka révolution. Kabila joue avec les gens. Nalobaki yango na émission moko: ah, Kabila, c'est un animal, ah, c'est un dragon à mille têtes. Bato afingaki ngai, bayebisa ngai ke nakosaki. To bajeu nyonso esalami oyo ya bacorruption bani, eza bajeu ya FCC. Bien préparé, papa. Nalobaki yango ke non, FCC aza na labo ya makasi oyo baza koréfléchir comment kotorpiller Félix. Les gens m'ont pas cru. Aujourd'hui, naza na raison et je vous dis, Félix ne fera pas 3 ans na pouvoir. Soki akosala yango, seka eza kaka moto moko bakobana komanipuler ntina suka. Étant qu'un Moulouba qui se respecte, un Moulouba qui est d'ailleurs, le Baluba, c'est Baluba bazali tribu oyo, papa. Soki Moulouba alobi to, ekotikala to. Mais comment Félix n'arrive pas à dire to? On s'est décidé comme un président. S'il est vraiment, c'est lui le président, asalaki na prestation de serment: «Je suis le moi, Félix Tshilombo Tshisekedi.» Asimbaki constitution na se défendre. Si Mzee Kabila l'a fait, il avait quoi? Azalaki na armée peut-être. Mzee Kabila, population accompagnaki ye. Ok, bandeko, bocomprendre biso na bacondition tozosala émission. Moi ezalaki makasi, mbala mo mbula ebandi, mbula ezobeta vraiment. Mbula oyo ebeti parce que bato ya UDPS basali makelele nde babetisi mbula. Toseka moke. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na nto ya kolobaki Nzambe botoko api. Bandeko bazolanda biso partout, tozosala émission toujours mpona kodécouvrir qu'est-ce qui se passe au juste na bamakambo nyonso oyo tozomona clarté. 100 jours, est ce que makambo ya badésordre, ya bacorruption ekoti mpe na 100 jours? Base esiliki, UDPS divisé, ezalaka na compte ya 100 jours comment? Na parcours ya 100 jours ya mokonzi ya mboka Félix, il faut kotiele mpe corruption eza na kati parmi babiloko to parmi na émission tokosala prochainement nde tokodétailler bapoint oyo tomoni depuis Félix aza na pouvoir. Parce qu'avec Kabila, c'est j'ai ma grande sœur auti Lubumbashi, ayaki na nzela ya train. Ba grande sœur ayebisi nga, bi eza na mboka moko boye na Lubumbashi kuna, na bamboka wana, papa, Bachinois batie bakanga moyibi ya milai. Mais booleka na boomona babi omwa libanga ya monene boye, papa, mine à ciel ouvert, baminerai bozomona yango boye. Mais les Chinois ont 6500 hectares na Lubumbashi kuna. Bapesi bango mpa nani? Bazwi yango ndenge nini, tous ces minerais wana? Siko mbongo wana, baminerai wana ezokende wapi? Kabila détruit le pays. Kabila abebisi mboka e bolingi bocontinue kovivre bongo. Tona nyonso wana, jusqu'à présent, pourquoi Félix, il n'arrive pas à prendre le contrôle du pays? Akozala na contrôle comment? Parce que ye alingaki te kocomprendre komba ya baninga. Babendaki ye pembeni pour que balia ye bien. C'est-à-dire, c'était le plus faible de tous les candidats, de tous les bato akenda kosanga na Genève. C'est lui qui était le trop faible. Oui. Nazondima o te. Soki ondimi nga te, mais vérité nde yango wana. Boyo olingaki ke bandeko bakende na ngambo ya bamartin Fayulu oyo azali coach, dirige, oyo bazomanipuler ye epai neti ke bajean Pierre Mbemba. Yo oyebi makambo bajean Pierre Mbemba bazala na bamboka oyo facile liboso ya mbongo, hein? Bon, na kati na bango nyonso, mosantu azalaki te, mais oyo ezalaki motuya, kolongola occupation nano na mboka. C'était ça la première des choses. Et moi, je vous dis, soki Félix andimaka deal te basalaki wana ero, papa Alvin, toobeta masolo mosusu ya mboka oyo. Ero toosepela, ero toosepela keno makambo ezoya mwa sika. Parce que soki Fayulu alekaka président, alingaki akweyisa nanu Assemblée nationale oyo, toke na transition, après toke na baélection lisusu. Ça allait être des élections très bonnes, pas oyo toza nango lelo. Moteke makili elingi etanga na mboka, Jules. Ebongo lelo bato bakufi te? Félix asali nini moyo ya bie mpona koéviter stratégie mo makili ya bana mboka bakufa? Sikoyo na makambo oyo esalami lelo na marche na Kasai, policier akufi te? Na marche ya bato ya UDPS, babomeli na mabanga, baoboma policier. Jules Mototo, tozopola. Maloba ya suka na bandeko bazolanda yo. Numero ya Jules yango wana ni kutu na se. Maloba ya suka, tosukisa émission. Le peuple va gagner. Peuple nde akogagner na combat oyo. C'est vrai, bapoliticien basi batrahir peuple. Il y a aucun politicien azobana peuple vérité. Tovanda kaka boye, totelema comme un seul homme, todécide mpo na avenir ya mboka oyo e kosimba. Merci beaucoup, Jules Mototo. Numero na yango wana. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na yango toya kolobaki Nzambe tokoa. Merci na Arnaud Dalia nsima caméra. Tozopola, on se retrouve à la prochaine. Bye bye, béni dans le Seigneur. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Eh, le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Eh, comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Laisser de traces, comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Eh. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh. Verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Yeah. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango, ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye, misa mongolo we, tala ntango ebemi ye o. Papa de baba si akenda kala, ntango, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga he asi akenda kala, ntango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, ntango eza koleka. Ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te, liwa abangaka mokolo te, abangaka mpe leki te, abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka amemaka moto nyonso, moto nyonso. Ntango ekoleka, engela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini ye? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, ninga, moninga, tala ntango ekomema. Ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo. Tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Oh, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga bakendaka, tala ntango ekoleka, mokili ekosalama se bongo, ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ntango eza koleka. Ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvin Ebeya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Nabongisa bomo na nga mpo na nini? Bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Natangisa makila, na boma bato mpo na nini? Soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpo na nini? Soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe.